pièce bien claire. Papa, papa, tu as un mal au bamingite. Paninga te fuka mamuke. Papa, mumbula to sali. Litanga ikuya kina mai. Iningisaki mokili nadikolo ipesa manaki yolo kula toyoki nadibondeli katre kwe du monde entier ezali katna maboko nayo tokuluba nini talabana nayo Israel wakakazali awate Memo kili mobimba. Owe baye, peni peni na yo. Pwana kulubeti. Mbule yoto salim pasi. Maladi. Diwa. Nzala. Makamu ndengi na ndengi. Mingi bazilaki mukoloyo. Bakumi yango te. Bisto kumi yangu. Tosumbi yangu na flanka te, mena bulingu na yo tata. Yangu ikumisi bisu mukolo oyo. Yangu wana toye kutondi la yo, mbule yo tokubanda. Ya 92. Tosengi mukili mobimba, tozwa kimia.
Mpasi oyo yoki, tata azali awate. Azali na mokili mosusu kuna. Nyonso ezali kusala makuna, yo oyibi yango. Muntu mosusu te, kaka beyo. Tata, otala mabina bisu te. Otala mabina bisu te, papa. Yonde nzambi na bisu. Mosusu azali disusu te. Dibondi ya yenga ileka kina luba kiboyo. Ntangu tata simo kimbangu wa mbuta minano te. Mokili na bisu azali kubienga ye. Soko dikambu ye tata kimbangu ya oseku samuana. Moko ayiba kite. Ndi tata kimbangu azali kati na bisu. Azali kukuya muana azali kusekwa. Na 1921, tata kimbangu ayye kumona na puelele. Mpona nini batata na bisu, bapesa kimuana na bangu, mkumbu ya tata simo kimbangu te. Kaka ye kupesa mana na tata kuyera na mamalwezi. Tata Nzambi, aponaki, alubaki, dibanga kutika la dikolo na dibanga, na nimuninga na ye dibanga te. Tomoni yangu lelo mukili mubimba iningani. Iningani. Pwana conférence nationale. Na lubi yangu zaili kakate. Me katre kwe du monde. Pamba te ilaka na yo. Muntu wakuchi kuleke yangu te. Tika tata obongi silabisu. Oyo obongi saki mpwa na bana na yo. Ya mukili mubimba. Na nkumbu na tata na mwana na mwalimu santu. Amen. Tobonela. Tata Nzambi nkoli hizo limu santu. Le 2 janvier 1992. Epesamani yo namba tata na ba mama. Mpote ba ya kubimisa maluba oyo okanisi mpana bisu. Tosito oke yango na mato ina yomoko yo zali prezant. Episipi tu zali prezant na bango moko pia. Maro yo malingi yo tikate masalama. Na bobandele pwenda suka na mango binunde po zala labiso na kumina tata mwana pia ilumo santo. Amen. Ba papa na ba mama. Na zali na makamba spesial na luwa na binute. Na tangu kuya sokoto zale dususu na mukilite pamba tetu zalu kuleka tu yaki mubembo sokobo kutuna me papa tangu alingaka kukufa lubaki nini botala kakamanso oyo na kulubaka na binu mukolo na mukolo lubina lubaki mukolo mayenga na lubaki mukolo nyoso tuna kulubaka maoyo na kulubaka yangona ndi izali kangilo na biso bolingo mibeko misala makamisa toyo sokobo neglige yango de passe na biso kusilate pamba tete zali kumona yete. Solo Nzambi azali vivant. Alingi bisu mingi. Njuti zali pasi. Kasi mulimu nangai nazana makasi. Kasi na njutu. Mwaya kufuanda izalite. Mwaya pena kutela mantangu mulai na kukukate. Donc mbala mudenda zalaka toujours couché. Orke na kulala wana mwete. Papa kulutu pia njutu ni hizi mwala mwete. Azalibe na pasi. Papa fumamba zampe azali njutu pia makasi te. Azana pasi. Eske tango yu Nzambi ya kukwalimaki ete. Bisumisatu mwala mwete uzana maladi. Azana posa nini. Oye lingiye yangu wana. Kusalama, oyo lingi bisute.
ndenge tusito lobili mukolo soko tozali disusu te boto na te papa te kake de kamunini na kati na mabondele na kati na malubana bisu ya mukolo na mukolo ezalaka message oyo tokopesa tokopesa kambala na mbala na ba oyo tozali disusu te na binu bozali présent na ba oyo bazali kuya pambate mukumba oyo ezali na biso ezali mukumba moko monene ya makasi yo na ngai tondimi nde tolanda tata Sipomoki Mbangu nzela na ye ezali na banzube ebele ebebini bato bolandi tata Sipomoki Mbangu solo na kulubaka ete bozali ndenge mosusu pamba te nzela na biso ndenge yango eleki pasi na banzela nyonso tu bakoseka yo esika nyonso kokenda soko baoki yo ozali kimbangisi bamona yo zoba e pourtant yo ozali zoba te oleki bato nyonso tu wana mayela na ntina nini omiponi ni nzela oyo okulanda muntu mwindo alongwa wapi sikasikawa nazai kulandaka ndenge nakuzalaka mwa ntango mosusu na mbeto na kulandaka mwa makambo ebele natali muntu mwindo esika nyonso ti azali azali kaka zero bato na mayela totundi na bango bato oyo bakokosala exhibition totundi kasi po ete tosala likambo mwye te me eloko nini ezangi biso soko mayela mazali toyekoli mpe mingi mayela na biso wana tokokosala yango application mpo ate ebimisa ndenge tokendaka koyekola kasi mwaye ezali na biso te mpona nini eloko ezangi biso ndenge yesu alubilaki ya solo soko tolandi ndenge wana ndenge yesu alubaki ete toluka liboso bokonjimbwa likolo masema kopesama na biso e mpona boluka bokonjimbwa yango bozala na bolingo bozala bana na mibeko e bozala bana na misala bakondisio misato bapesi biso yango wana nde ekokumisa biso bato minene soko tozangi esika wana tolinga tolinga te mpasi na biso ekosila te tokotikala kaka bele na mpasi na biso boye naza kolandaka mwa makambo baza kolobama na kati na conférence nationale tata moko atelami alobi ah biso ntango nyonso tu soko likambo ezali na biso tokendaka kobenga bapaya baya koresoudre problème na biso e kasi sikasika tozali awa na kati na conférence biso na biso tokambata baamérikain tokambata bafrançais tokambata babelge tokambata baallemand tokambata baanglais po ate baya kozala na biso na kati na conférence bakoloba na bango likambo te kasi malamu nde bazala baobservateur ya solo ye alobi mais est-ce que yakadisi mpenza ndenge nini ntango bakozalaka makambo na bango est-ce que biso bakobengaka biso tokanda kosherge na makambo na bango kasi pamba te ayibi likambo ye alobi te pamba te ntango nyonso tu likambo moke tobengi bango elelo na conférence nationale bango malamu nde baya baya kokatela biso baya kodikte biso oyo tokosala e benga badiplomate ba oyo balongwi na kati na mokili nyonso tu ezala na afrike ezala wapi malamu nde batinda biso bato oyo baya koparticipe na kati na conférence nationale souveraine na bango secret na biso wapi donc esika wana batata na bamama solo tozali lisusu mosika kasi yo moto osekami yo omonani lokola eloko ezangi ntina ya solo ifaut lakisa ete olandi mpenza solo solo tozali kokende ndenge na sina lobili tozali bapaya mokolo mosusu papa kulu tokokenda obe papa mpuma longo obe papa mpuma mbanja tokokenda pamba te toyaki awa kotambola tovandi na bino bosi bomoni biso bosi bosololi na biso bolakisi bolingo na bino epai na biso boleisi biso bolatisi biso e bosali yo nyonso tu ezalaki na biso mposa bosali biso yango lelo oyo ezali le 2 janvier 1992 bino boye kosuete biso bonane ya solo totondi bino botondi
bande kwa nangai bazali teka sitozali pamate tozali mutu moko to reciprocité binu de kambango tikate tatanzambe na moboyo to bandi abati ala binu ate ya binu penza makasi to longola nane bo mutu tozala na bolingo moko ya kusekana te tozana na bolingo ya hypocrite te nena dibanda ya bolaksi bolingo kasi na kati na mutima na yo olingi na yote banda tangwana to beti mabako donc ekogena yo na ngai ndeto laksa to linge muninga e na kati na mutima na dibanda te kwamba te soko za kusala ke hypocrite ekukute yo share ekulaksa yo mpasi kuleka ya wana toki maliwa mubongise mususu muzana yete izana bisute pardon bele ye moko tatanzambe nkoli yezu ini musantu akusari sabisu sinu mubomu bimba topesi yangu na ye nzambe tata nkoli yezu ini musantu batambula na bisu ilongo babongise na bisu pwateto kwa kisemekano na ye soko toko kisemekano na ye na kanisi maoyo makulinga bisu tokosho yango bolingo mibeko misala possible okaki yango banda mikolo et toujours nakotanga kami mibeko na tongo tongo bokotanga mibeko kasi est-ce que solo vraiment tuza kusalengo e kumi na biso matata atosi tumesani e ba musu tumeme tukana nda kwanza utangi mibeko moko bandu bake na yote tanga mibeko nyonso tu kasi mbala na mbala a tant izana biso te tango si eleki